Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo apambola pengai. Émission Ndingambo T1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai, lelo oyo tozali mercredi le 30 mars 2022. Yo oyo ozomi na Afrique, na Amérique, na Asie pe na Europe. Tika Nzambe apambola yo apambola pengai, apesa yo solution na ba problème nyonso oyo ozanango pe apesa ngai pe solution. Papa mama, soki ngai na bino tozali na bomoi ezali kaka ngolu na Nzambe, po ete mingi tozalaki na bango basili kokufa. Toleki bango na nini ndeko na ngai bazalaki lokola biso, kasi lelo oyo bazali susu na bomoi te, batiki bambongo na babanki, batiki bamituka, batiki bandaku, batiki ba projet ndenge na ndenge, batiki bana. Papa mama, lesoni ni ngai na bino esengeli tozwa esika wana. Soki lelo oyo Nzambe azopesa ngai na yo nanu pema, ezali po ete tobongola mitema na biso, toyeba ete yazali Nzambe na nguya, yende akelaki biso pe akelaki mokili oyo na liloba. Papa mama, maloba na Nzambe ezali motuya, maloba oyo tokokabola yango na mukanda ya Philippiens 4:6. Kuna balobi boyende kuna ngai. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Ndeko na ngai na lingala balobi boye, bomitungisaka ata na likambo moko te, kasi na makambo nyonso botalisaka baposa na bino epai ya Nzambe na nzela ya losambo ya mabondeli elongo na matondi. Bongo kimia ya Nzambe oyo eleki bososoli nyonso ekobatela mitema na bino pe makanisi na bino kati na Yesu Kristo. Papa mama, maloba na Nzambe ezali motuya, ekomeli yo lelo oyo ekomeli ngai. Esengeli koyeba maloba oyo mutu akomaki yango ezali Apotre Paul, akomaki yango na ba Philippiens ndeko na ngai. Esengeli koyeba tango Paul akomaki makambo oyo ndeko na ngai, azalaki libre te ke azalaki kotambola to azalaki esika ya feti to azalaki esika songolo. Kasi ndeko na ngai, Paul tango akomi mukanda oyo azalaki na esika ya pasi, azalaki na kati na boloko ndeko na ngai. Esengeli koyeba esika ya boloko ezali esika ya minyoko, esika ya pasi, kasi ye abandaki kozela jugement ndeko na ngai. Esengeli koyeba ezali kaka teke ndenge azalaki na boloko, ye alekaki pe na ba minyoko ya ndenge na ndenge, alekaki na ba problème ya ndenge na ndenge ya pasi ndeko na ngai. Esengeli koyeba Paul pe babamba ye mabanga, esengeli koyeba Paul abikaka na liwa pe ndeko na ngai. Na yango aye kolendisa yo na tongo ya lelo oyo, aye kolendisa ngai na makambo oyo ngai na bino tozali kotanga ndeko na ngai. Bomitungisaka ata na likambo moko te, kasi na makambo nyonso botalisaka baposa na bino epai ya Nzambe na nzela ya losambo ya mabondeli elongo na matondi ndeko na ngai. Bongo kimia ya Nzambe oyo eleki bososoli nyonso ekobatela mitema na bino pe makanisi na bino kati na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, parfois esika oyo ozali osambela osenga na Nzambe promesse oyo Nzambe apesaki yo ndeko na ngai ti lelo oyo ozali komona ezali kokokisama te. Ndeko na ngai na ye koloba na yo na tongo ya lelo oyo kodekuraje te. Longola basusi ndeko na ngai, parce que basusi ekangaka nzela. Continue kobondela
senga kaka na nzambe oyo ye moko ndeko na ngai ayebi pona nini makambo oyo ezali kosalema na lolenge wana. Excuse, ye moko ayebi pona nini makambo oyo ezali kosalema na lolenge wana. Papa mama zala kaka na attitude ya prière. Parfois soki nzambe apesaki yo eloko wana avant, peut-être bamiyibi balingaki bayiba yango, peut-être balingaki baboma yo, kasi nzambe apermettre nanu ndeko na ngai makambo oyo apesa yo nanu te, akopesa yo na tango na yo, tango akopesa yo kimia deja ekozala pona ete ozala nango na kimia na Yesu Masia. Ndeko na ngai nayebi esika oyo ozali te papa mama. Yo oyo ozali na Afrique, na Amerike, na Asie, likambo nyonso oyo kosenga na kati na mabondeli pe na matondi, ndeko na ngai nzambe akopesa yo. Po ete nzambe mutu akelaki yo pe nzambe mutu akelaki ngai, aza tata na biso, ayebi makanisi na biso nini oyo biso tosengaka ye ndeko na ngai. Parfois osengaki ye voyage ozwaki te, parfois o voyageaki barefulaki yo, parfois ti lelo oyo obotaka te, parfois ozo koluka kosomba ndako ozozwa te, parfois ozoluka kosomba mutuka ozokoka te, parfois ozoluka libala ti lelo ozozwa te, bazofinga yo ke otula. Ndeko na ngai longola basusi nzambe na yo akosala. Po ete tango pe Paul makambo oyo ekomela azalaki na boloko, ndeko na ngai azalaki na pasi, esika ya pasi na boloko, kasi akomaki mukanda oyo na ba Philippiens pona kolendisa bato ndeko na ngai. Kuna azali koloba tango nyonso ndeko na ngai, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Ndeko na ngai maloba na nzambe ezali ya solo, nzambe atikaka mwana na yete. Ata kutu yo ozali kobela, maladi na yo eumeli, batu bazali koloba na yo ke okokufa, ndeko na ngai ezali lokuta. Oyo ezali impossible na batu, ezali possible na nzambe, nzambe atiki yo te. Oyoki maloba oyo ekomeli yo na tongo ya lelo oyo, bomitungisaka ata na likambo moko te, kasi na makambo nyonso botalisaka posa na bino epai ya nzambe na nzela ya losambo ya mabondeli elongo na matondi ndeko na ngai. Bongo kimia ya nzambe oyo eleki bososoli nyonso ekobatela mitema na bino pe makanisi na bino kati na Yesu Kristo. Ndeko na ngai lelo oyo pe nzambe soka salelo likambo ya monene abekisi yo, esengeli kozongisa matondi epai na ye. Soki ozali ata na eloko kopesa na nzambe oyo te ndeko na ngai, yo okofukama okoloba merci Seigneur Jésus na nyonso oyo saleli ngai. Papa mama na yebi esika oyo ozali te. Nzambe abikisaki mwana no na pasi ya maladi, nzambe abikisaki yo na nzela ya liwa, nzambe apesi yo libala obandaki kobala te, nzamba pesa ki voyage obandaki ko voyager te, nzamba saleli yo makambo ya ndenge na ya ndenge ndeko na ngai. Mukolo nini oyo yo osi ozongisi matondi epai ya nzambe oyo masanzoli, sala reconnaissant na nzambe oyo akosali losusu makambo ya minene. Sekele ezali kaka ndeko na ngai totambola elongo na nzambe oyo, soki tolingi tozala batu na esengo. Papa mama, likambo nini oyo ezali kotungisa bomoi na yo? Parfois bazali konyokola yo, bazali kotiola yo, bazali kotonga yo, bazali kofinga yo, kokipe batu oyo te ndeko na ngai. Talela nzambe akosalela yo makambo ya minene pe okomona nkembo na nzambe oyo. Ndeko na ngai na yebi esika oyo yozali te. Fuka mabondela, soki likambo oyo obandai kosenga ozwi yango nanu te ndeko na ngai, yebisa nzambe nazali kozela kaka nazali mwana na yo. Na nzela ba prière pe matondi ndeko na ngai, nzambe akosalela biso makambo ya minene. Papa mama kokwesa kondima na yo te, tika ete nzambe apambola yo, apambola libota na yo, apambola bana na yo bisika nyonso bazali, bakola batanga bakoma bato minene, basalisa libota na yo pe bosalisana. Ndeko na ngai maloba na nzambe tango eyaka, bato ebele bakanisaka ezali maseki, kasi ngai na ye kolendisa yo ndenge nzamba tindinga na tongo ya lelo oyo.
papa mama kokwesa kondima na yote nyonso oyo sengaka nzambe akosalela yo yozela kaka ngonga na yo ekokoka. Ndeko na ngai zala na elikia na nzambe. Tika Yesu Masiya apambola yo apambola penga na oyo toyoki. Émission Ndinga Mbote 1 ezalaki ya bino molobeli Papi Mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba émission mosusu. Bye bye.